papa, maman, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission Ndingambote 1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 2 novembre 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, ngai nayeli yo kombo na Yesu Kristo. Kombo oyo ezali elonga, kombo oyo ebikisaka, kombo oyo baprofeti balobela, kombo oyo bampaka balobela. Ndeko na ngai, ndimela kolo Yesu Kristo okobika yo na libota na yo. Papa mama na yebite soki yo osi oyamba Yesu Kristo. Na yebite soki ozwa libatisi na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai lobi ekoki kozala trop tard. Ezali na kombo mosusu te oyo ekoki kobikisa yo. Lobele kombo na Yesu Kristo. Mwana na Nzambe, quel que soit ba problème oyo ekomeli yo, bele la Nzambe oyo okobika. Papa mama na lombango nyoso maloba na Nzambe zali na Jean 1 tokubanda na 1 tokusukisa na 14. Na yebi ete maloba oyo oyebi yango malamu. Nga na ye kaka korapele yo maloba oyo. Papa mama na ebandeli ye oyo azali liloba azalaka. Azalaka elongo na Nzambe, pe azali Nzambe. Uta na ebandeli azalaka elongo na Nzambe. Nzambe akelaki biloko nyonso na nzela na ye. Ezali na eloko moko te oyo ekelama soki na nzela na ye te. Bomoi euta epai na ye, pe bomoi yango ezalaki pole po na bato. Pole engengaka, engengaka kati na molili, kasi molili eyambaki yango te. Nzambe atindaki moto moko kombo na ye ezalaki Yohani. Ayaki lokola motatoli po na kotatola na tina na pole. Po ete bato nyonso bandima na nzela na ye. Ye moko Yohani azalaki pole te. Kasi ayaki nde po na kozala motatoli na tina na pole. Pole ya solo eyaki na mokili pe engengisaka bato nyonso. Ye oyo azali liloba azalaki kati na mokili. Pamba te ye nde akelaki yango, kasi mokili endimaki ye te. Ayaki epai ya ekolo na ye, kasi bato ya ekolo na ye moko bayambaki ye te. Nzokande bato nyonso oyo bayambaki ye, ba oyo bandimelaki kombo na ye, apesaki bango makoki ya kokoma bana na Nzambe. Alleluia,
bakomi bana na Nzambe na nzela ya mbotama ya bomoto te na posa ya bomoto te tope na mokano ya moto te kasi na mokano ya Nzambe. Ye oyo azala ki liloba akoma ki moto pe avanda ki kati na biso atonda na ngolu pe na solo. Tomona ki nkembo na ye nkembo oyo azwi epai ya tata na ye lokola mwana semoko. Ndeko na ngai likambo kaka ngai na koyebisa yo Kolo Yesu Kristo azali Nzambe. Papa mama tika tembe na kombo na Yesu Kristo. Batu ebele batelemela ki kombo oyo papa mama ebele kati na bango bazali susu na bomoyi te. Ndeko na ngai soki olingi olonga na bomoyi na yo soki bolingi bolonga kati na libota na bino ndeko na ngai ndimela kombo ya Yesu Kristo. Salela Nzambe oyo na bosolo papa mama quelque soit ba problème oyo ezali kotungisa yo na ye koyebisa yo na tongo ya lelo oyo soko ndimeli kombo ya Yesu Kristo ozali molongi. Ndeko na ngai Yesu oyo abongwani na yete na tango wana abikisaki babeli aliesaki batu ya ndenge na ya ndenge apesaki solution ya ndenge na batu oyo kutu ezalaki ya pasi koleka ebongo lelo oyo azali ko continue kosala bikamwa azali ko continue kobikisa bato pe ako continue kobikisa na sima ya bana na biso. Ndeko na ngai Nzambe oyo abongwani na yete ndimela kombo na Yesu Kristo papa mama ndimela Nzambe oyo po ete oyoki yo moko na ebandeli ye oyo azalaki liloba azalaka papa mama Kolo Yesu Kristo azali liloba. Ndeko na ngai azalaka elongo na Nzambe pe azali Nzambe wuta na ebandeli ndeko na ngai azalaka elongo na Nzambe. Nzambe akelaki biloko nyonso na nzela na ye ezali na eloko moko te oyo ekelama soki na nzela na ye te papa mama tika tembe na kombo na Yesu Kristo. Nayebi ete ebele ya bato bakoyebisa yo bakokosa yo bakotya tembe na kombo oyo kasi ndeko na ngai ebele oyo batyaki tembe na kombo oyo bazali wapi lelo oyo mwana na Nzambe tingama na kombo na Yesu Kristo kangama na Nzambe oyo Abraham atingamaki na Nzambe oyo suka Nzambe abongolaki kombo na ye ekomaki abalayami papa mama nazali kosenga na Nzambe oyo abongola situation ya vie na yo. Ndeko na ngai nayebite eloko nini oyo osengaka epai ya Nzambe kasi ngai naye koyebisa yo promesi oyo Nzambe apesaki yo ezali na dati ya expiration te kobanga eloko moko te suka profesi wana ekokokisama oyo Nzambe alobaki na nzela ya basali na ye papa mama ezala butu to moyi eyinda to eyinda te papa mama suka promesi wana ekokokisama na bomoyi na yo kotala aji na yo te Nzambe azali kapable ya kosalela yo makambo ya minene azali kapable ya kobongola bomoyi na yo miracle ezali possible na bomoyi na yo probleme nyonso oyo ezali kotungisa yo na ye koyebisa yo na kombo na Yesu Kristo papa mama Nzambe azali kopesa yo solution pe naza na elikia osi ozwi solution ndeko na ngai kobanga te tango mosusu ozali kobela tango mosusu oza na esika ya pasi to moko kati na libota na bino naza na elikia ete Kolo Yesu Masiya asili kokangola yo pe kokangola libota na yo ndeko na ngai kokende kolanda Nzambe ya bakisi te kokende kolanda banzambe mosusu te oya bikeko ndeko na ngai soki olingi olonga
ndimela kolo Yesu Kristo okubika yo na libota na yo. Papa mama cha elikia na nzambe oyo. Tika batu bafinga yo, tika bachola yo, tika banyokola yo, tika bachaba barrier ndeko na ngai. Tango nzamba za kokangola yo, bako kamwa nzambe oyo. Bako tato la nzambe oyo, bako kamwa yo, bako loba ya solo ete yo ozali ya nzambe. Nga nazana elikia ete nzambe, azali ko bongo la situasyo ya vina yo. Soko ndimi maloba oyo, eko kisama na bomo ina yo na kombo na Yesu Kristo. Papa mama po na kosukisa, na yeko rapele yo, ezali na kombo mususu te oyo, epesaka elonga. Ezali na kombo mususu te oyo, eko kiko pesa yo sikse. Ezali na kombo mususu te oyo, eko kiko pesa yo boner ndeko na ngai ezalika ka kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola yo apambola penga na oyo toyoki. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tukukuta na kombo. Tukukuta na plitar papa mama. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Bye bye. Fim.